Okozwa kaka ticket. En tout cas, France na ba péage baza suka bandeko. Donc banda touti Germanie 5 hein? Donc cinquième péage yango. Donc eza kaka bokoti bobimi bofuti. Bokoti bobimi. Baza mabe makasi. Ah. Yango wana il faut osepela na London na biso ya London City. Eza donc système moko kaka quoi. Mais awa vraiment donc 100 euros ya péage. Donc eza vraiment facilité. Oyo suka polo bima soko kale. Ah, oyo ya suka. Te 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 te. Mais baza vraiment gentil te hein. Baza gentil te ata moke. Ezala nalakisa bino place tokobenda ticket mpo bosentir ke Foti na bango te, na ba église pe pasteur asenga péage. Mbongo. Si hein. Kaka boye kozwa na kozwa, kofuta na kofuta. Batiela mpe mabende péage elati veste. Ta kota ticket bato bazalaka te. Kota mbongo bafandisi moto. Ah, baumiso te ata vous-même botala vraiment ekiti te hein? Barrière ngai oyo nazwi ticket oyo loboko na ngai etala ebendi ticket cwe e barrière efungwami. Ah, France des Français bolingi trop de mbongo bino eh. Chance mpe kaka tolongwe na Brexit, donc esali biso bien quand même, malgré tozobanda ozwa sikoyo visa e visa vinya.